ya libota bana na nzambe topesi bino mbote Alléluia. Nzambe azamalamu tokutani lisusu na émission na biso la parole d'encouragement kasi liboso te to banda tokokanga miso tokokende kobondela kopesa nzambe oyo merci oyo abateli biso apesi kimia apesi souffle de vie abateli mabota bana na biso na mokolo na lelo na journal lelo ya solo to bimaki bande comme soupe nan bazongi te kasi ya zali toujours ko continuer ko pesa biso souffle de vie ko batela biso yango makomi na nzambe lobi ete oyo no surtout akuta mina pema na souffle de vie et sengeli ayba na kokumisa nzambe que tout ce qui respire loue l'Éternel lenge psalm 156 ezako bana biso ngana yo ya solo ndeko na ngai to kutami lisusu na santé malamu na souffle oyo biso to bi ko somba na mbongo te kasi to yango gratuitement et pas na Yesu Masia yango kende ko kanga miso ko banda ko réaliser monene na nzambe ko kende ko réaliser oya sali na bombo ina yonanga oya bateri biso banda ko pesa nzambe o merci kino na mama o tokomi to bondeli ensemble na kombo na Yesu. Alléluia, alléluia. Le Seigneur Dieu Tout-Puissant, to pambolio, to pesio merci. Merci mon Dieu, mon roi, kobate la biso, o pesi biso kimia kinoma oyo. Yawe chika ete nzambe kombo na yo. Ekumba makati na bombo ina biso lelo libela na libela. Ozali kobate la, ozali kopesa souffle de vie. O permettre lisusu, ete toeba na lisusu kokuta na natangu oyo. Pona koeba ko partager nzambe oyo ezali maloba na yo. Oh mon Dieu, mon roi. Moma oyo to confie angola maboko na Yesu Masia yawe lobela biso suswa mingi Père de gloire na mitiki na maboko na yo lobela basali na yo nzambe oyo kobima na monoko na nga ezala ainsi dit l'Éternel bobaki bomoto Yesu kat na bombo inanga yawe na zengi molimo mo santu abanda kozwa contrôle na tango oyo mon Dieu mon roi oh Père de gloire biso to s'effacer kasi yo moko omimoni sama o zanzambe malamu o kotika nzambe na kombo na Yesu Masia ndeto bondeli bongo amen. Amen, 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 amen. Alléluia, alléluia. Tokutani lisusu na émission na biso la parole d'encouragement. Bien-aimé tikana ebisa yo na tango oyo toyebi lisusu nzambe ko encourager ndeko moko na nzela matea oyo na nzela maloba nzambe to ko encourager yo oh ya tikana ebisa yo moto kutami na pema na tango oyo ete nzamba lingi yo na pokwa na lelo toyebi ko encourager ndeko moko o aja traverser ba situation difficile te ko talisa yo ete nzamba yebi yo na pokwa la lelo te ko encourager ndeko moko oya kutami na pasi na kati na hôpital aza kolela pasi na ye eza kozwa kisi pasi na ye eumeli docteur akopesa kisi kasi aza komona lobiko te yende na butu na lelo te ko talisa yo eza na moto moko alemba na kala ba maladie te babengi Yesu Masia o ndeko langa na parole d'encouragement to ko encourager ndeko moko oyo azali kolela pasi ba problème elekeli ye aza komona te abana na gauche to na droite bien aimé tika to ebisa yo na ba problème na yo Yesu Masia elonga yango amema yango déjà na ngomba Golgotha oh bien aimé Yesu Masia lobi ete kolela lisusu te aza wala pona yo na butu na lelo bien aimé to ko ebisa yo oh ndeko nanga liloba na nzambe eza ya motuya liloba na nzambe esengeli biso te baka ko méditer yango butu moy ndeko nanga na ekolendisa yo na nzela émission o la parole d'encouragement ete nzamba lingi yo nzamba zana posa na yo nzamba bengi biso to kokota na elanga na nkolo beneme kati na Yesu tika to bisa yo na butu na lelo to zana temi moko o ezali ya kitoko o nzambe a permettre biso na bino to bana ko partager na tango oyo alléluia et tem na biso alelo tokai kontitulé yango ete nous sommes tous les ouvriers, nous sommes tous les ouvriers de la 11e ère. Bien aimé to ko talisa moto moko ete na butu na lelo ye aba la ko société azali ouvrier ya 11e ère.
na butuna yo bien aimé tokotalisa liloba la Nzambe bibala lobi liloba la Nzambe bimaka pamba te tango ekobima bien aimé esimba mitema na biso oh yaya tika na yebisa yo Nzambe alingi yo Nzambe alingi biso tokola lolenge Bible lobi na biso moto akobika kaka na kwanga te moto akobika kaka na semul te moto akobika kaka na mapalati te kasi na liloba nyonso tu oyo ekobima na monoko la Nzambe na liloba nyonso tu oyo eza ya Nzambe yango nde biso tokobikela nango amen. Lelo ete tokei kofungola mokanda na Nzambe na Matthieu 20 tokobanda kuna na 1 kino tokokita nango na 16 ya solo bien aimé ngai na yo toyebi histoire oyo ngai na yo toyebi parabole oyo bien aimé etali ngai na yo Yesu Masiya soki alobaki parabole oyo ezali ete po ayeba lisusu kotalisa biso oyo ezali générosité na Nzambe pona kotalisa biso ete Nzambe biso bondelaka aza Nzambe moko aza juste oh na butu na lelo bene metika liloba oyo etouche mitema na biso yango tokei kofongola mokanda na Nzambe na mokanda na Matthieu 20 to bandi yango toke ko banda yango kuno na beneme yinga na yo esenge to bala kozala na Biblia eza ya motuya Biblia beneme ezali eloko moko chrétien akoki kozanga ngote ngana to benga biwa chrétien esenge to bala kozala na Biblia po Biblia ezali kosala ete biso na to bala kokola kasi na baloba la Nzambe Biblia ezali kosala ete tangu tozali kokutana na bandeko na biso pe oyo nanu bayambi Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur sauveur te ezali ko permettre biso au travers ba verset biblique kotalisa ye bien-aimé lolenge moko pe Jésus-Christ devant Moïse Satana après avoir gêné pendant 40 jours il fallait quand même que azala na ngomba pona ko bondela pe Satan tanga yaki ko tenter ye bien-aimé akenaki ko lukadika mususu te azonga ikaka na makomi pe atalisa kete il est écrit baswana kina Satan bien-aimé na maloba ya ezali ma Yesu aswana kina na maloba mokaka ya verset biblique abima kine en dehors te yango ngala yo liloba la Nzambe eza ya motuya mon peuple périt par manque de connaissance ngana yo esenge to bala kokola poto za périté poto za ignorate na baloba na Nzambe alléluia toke kotanga ngo ya so beleme histoire eza molai bien-aimé biso no toyebi yango na parabole oyo to bengi le parabole des ouvriers loués différemment des heures to biso so toyebi yango toyebi histoire oyo les ouvriers de la 11e heure toyebi yango bien-aimé tosi totanga yango pe tosi toyoka yango pe basi ba explica biso yango kasi eza malamu toyebaka toujours kolendisama eza malamu toyeba toujours kosungana les ouvriers de la 11e heure totangi na kombo na Yesu car le royaume des cieux est semblable à un maître de maison qui sortit dès le matin afin de louer les ouvriers pour sa vigne. Il convient avec eux 2 deniers par jour et il les envoya à sa vigne. 3. Il sortit vers la 3e heure et il vit d'autres qui étaient sur la place sans rien faire. Il leur dit, allez aussi à ma vigne et je vous donnerai ce qui sera raisonnable. Et ils y allèrent. Il sortit de nouveau vers la 6e heure et vers la 9e heure. Il leur dit de même, étant sorti vers la 11e heure, et il en trouva d'autres qui étaient sur la place, et il leur dit, pourquoi vous tenez-vous ici toute la journée sans rien faire? Il lui répondit, c'est que personne ne nous a loués. Allez aussi à ma vigne, leur dit-il, car le soir fait venir, le maître de la vigne dit à son intendant, appelle les ouvriers et paye-leur le salaire, en allant de dernier au premier. Ceux de la 11e heure vinrent et reçurent chacun un denier. Le premier vint ensuite, croyant recevoir davantage, mais il reçut aussi chacun un denier. En le recevant, il murmurait contre le maître de la maison. Et il dit, ces derniers n'ont travaillé qu'une heure, et tu le traites, ces derniers n'ont travaillé qu'une heure, et tu le traites à l'égard de nous
qu'il avait supporté la fatigue du jour et la chaleur. Il répondit à l'un d'eux, mon ami, je ne te fais pas peur. N'as-tu pas convenu avec moi un denier? Quoi? Ce qui te revient et va-t'en. Je vais donner à ce dernier autant qu'à toi. 15. Ne m'est-il pas permis de faire de mon bien ce que je veux? Ou vois-tu de mauvais œil que je sois bon? Ainsi, les derniers seront les premiers, et les premiers seront les derniers. Bien aimé, quand il a Yesu, on a sali parabole. Et sali parabole, moi, on a Yesu Masia, a sali ko expliquer biso. Parabole, on bien aimé, et sali ko talisa biso. Bon, là, mon nzambe. Parabole, on bien aimé, et sali ko talisa biso. Que nzambe to bon de la ka, a nzambe mo a sali juste. Akabola kate. Ajoka biso yozo tozali si même pied d'égalité. Ali combattre que non, on a traité de la façon boy. On a traité de la façon boy. Non, Nzambe na biso bien aimé. Azan Nzambe moko a traité ka biso yozo si même pied d'égalité. Alléluia. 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 Bien aimé kati na Yesu. Bien aimé kati na Yesu. Tika toyebisa yo te Nzambe na biso aza Nzambe malamu. Tika toyebisa yo Nzambe na biso aza Nzambe moko alingi biso azaka Nzambe moko apratikaka injustice te. Apratikaka injustice te. Yango ekotalisa biso au travers parabole bon Nzambe na ye générosité na ye na nzela na lisese oyo. Bible talisi biso bien aimé ezali na maître moko maître wana azalaki na elanga na ye tobengi yango ezali parabole tika to expliquer biso parabole ntango nyonso Jésus-Christ abanda koloba parabole toko koloba ezalaki resi moko ya mukuse oyo Jésus-Christ abandaki kolinga toujours ko comparer toko koloba comparaison to rapprochement kotalisa biso vie quotidienne na biso azali ko comparer yango ndenge nini ekoko kozala na royaume des cieux yango azali kolinga mi koloba la parabole kasi parabole oyo bien aimé tika toyebisa yo ezalaki mpe na bato nango oyo bazalaki permis mpona koyoka yango. Parabole oyo bien aimé ezalaki na mpe na bato mingi mpe Yesu Masiya bandaki koloba yango alingaki mpo biso to comprendre yango. Alingi biso tososola nini oyo alingi kolobela biso travers parabole oyo ngana yo toyoka histoire oyo ezalaki interpele biso. Bible alobi na biso ete ezali na maître moko azalaki na elanga na ye ya vine elanga munene bien aimé esengelaki bato baya kosala. Bible alobi azalaki moto moko azalaki na mbongo na ye kasi lokola ye moko alingaki ete abima akende koluka bato abimaki apo akoki kotinda bato mosusu ake kolukela ye baouvrier tobengi bango bajournalier akoki kotinda bato na ye mosusu moko ake koluka bato bakosala na elanga na ye kasi ye moko etant que maître ye moko apréféré abima beneme abima mpo te akende koluka bajournalier nini oyo bakoki kotravaille na kati na elanga na ye. Eliko bato beneme soki totala maître oyo ya vini oyo ezali Jésus-Christ maître oyo ezali Nzambe baouvrier beneme eza nga na yo baouvrier ezali église beneme Nzambe moko se permettre akei koluka bato baya kosala na elanga eliko babete Nzambe akei koluka bato biso aluki ngai aluki yo atendre biso loboko Nzambe atendre moto loboko beneme abemi ye moko akei te na balabala akei koluka bato totala beneme patron ye moko chef ya vine abemi libanda akei koluka nani akoya kosala na elanga na ye eliko bake azalaki na susi azwa bato moko oyo bazali ya malamu azalaki na susi ya vine na ye ebota mbuma moko oyo ezali ya malamu na ntango na récolte akei kobenga bato eliko bake Nzambe azali kosala nga na yo appel Nzambe abengi nga na yo ainvite nga na yo bename azali koinvite azali koadresse invitation na ye na moto nyonso
pour balobete abonné akena balabala ko luka bato et ko ete nzambe azali ko lancer invitation royaume de sebeleme ezali pona moto nyonso tu kasi moto nyonso tu wapi moto oyo asali repentance moto oyo ayambi Jésus Christ comme Seigneur yende moto akokota na royaume de cieux mais invitation eza lancée na moto nyonso. Tango biso invitation Zamba lance invitation biso tondimi yango eyoko baketo tonzo sali na kati na sali tokokuta bénédiction na kati na sali tokokuta miracle na kati na sali tokokuta guérison soki biso tondimi appel na Nzambe tosali repentance tobongoli motema biso ne tokoti na royaume des cieux tokomi pe conserver Nzambe eloko bake soki oyambe sali esengi na yo o servir Nzambe o kota na kati na vigne pour obanda kosala mosala bene menina la kaki bene ala bena bisote mettre la vigne oyo ezali en personne yemo Jésus Christ bene ala bena bisote aboni etana sa bisote aboni dans le matin na mene totangi na 20 heures. Alors, dans le matin, akeye koluka basali ba kokota bon tatangi bela ma ce qui t'a vu totola abona que la tango il sortit vers la 3e heure et il avait d'autres et comme que tango abona que la 3e heure bien aimé akoti batu na balabala batu wana azobango akoti bazalaki kosala eloko moko te azobango amemi bango na kati na elanga batu wana bakomi kosala musala batu bakomi kosala musala bien-aimé tika tala bisalo ete les ouvriers bien-aimé les ouvriers ezali ngai na yo ba ouvrier baza batu mo batravaka banda ntongo kino na butu musala longe sili bazwi mbongo na bango batasi bango mpe akeye na ye oyo esuki wana elokoloki aza embauché te donc baembauché kaka banda ntongo kino na pokwa ndenge biso oyo nayebi ete musala mingi esilaka na 16 heures donc bazio na ntongo 16 heures musala na yo esili bien-aimé kati na yesu bien-aimé na biso ete ndako oyo maître oyo avigne abimi akei azwi bato na ya liboso atiki bango bien-aimé biso ete maître avigne oyo bien-aimé tokoki koloba lelo eza Nzambe les ouvriers de la 11e heure ezali ngai na yo bien-aimé tobengami ba ouvrier ya 11e heure bien-aimé ete tala akendaki lisusu bien-aimé na 3e heure akuti bato wana ndiko bake akutaki na ntango na wana bien-aimé toko akutaki banoe bango bazalaki ba ouvrier moko oyo bazalaki ya 3e heure banoe ba-Abraham bandeko nyonso to oyo biso toyebi na Ancien Testament bango akutamaki bien-aimé na 3e heure bien-aimé ete entre tomona ete abomaki lisusu entre vers 16e heure na 9e heure soki toyebi tolobala oyo tokomonanga mpe compliqué mais ntango na kala tokoloba ete ntango oyo bazalaki toujours kofaire référence na méthode moko antique ezalaki méthode moko baheure moko ezalaki calculé tongo bazalaki kocalcule yango chaque fois bazalaki kodébute toujours na lever du soleil bino na biso abimi lisusu mosali oyo abimi na ntongo azwi bavuye akuti bavuye bavandi azwi bango atie bango na elanga amoni bakoki te banoe ba-Abraham Abel bango nyonso tu bien-aimé basali na ntango oyo ezalaki ya ntongo bakoki te bien-aimé abona lisusu akeye lisusu bien-aimé tokomase bien-aimé vers 16e heure et la 9e heure maître abona lisusu bien-aimé akeye yaya akeye lisusu koluka batu baye lisusu kosala na kati na vigne akeye lisusu koluka akuti lisusu batu bavanda na bango sans rien faire azwi lisusu batu akotisi bango wana komi 2e groupe bien-aimé tokoki koloba groupe oyo ezali groupe moko tokoki koloba na ntango mosusu ezalaki ntango oyo ya groupe oyo akuti batu baye lisusu bapôtre Paul bien-aimé bayaki mpe kosala
tolobaka bandeko mingi bajean baprofete oyo toyebi na babible mpe bazalaki mpe kosala na kati na deuxième groupe oyo siko tokola tokoki ntango jésus-christ azalaki na deuxième groupe oyo ntango jésus-christ akitaki na mokili alati nzoto na moto ayaki akuti mpe bato abengi pierre bandeko bakosala bambisi baza koloba amemi bango azwi bango akotisi bango na kati na elanga akuti apôtre Paul aza koboma bato aza koboma bachrétien akutani na nzela damaji akutani na sol azwi sol abotapoti yo yaka naza na besoin na yo ale na aplane le mission na ye oyo akoboma bato azwi aye na ye na mosala deuxième groupe oyo bien aimé sosala nzambe azali ete moto nyonso tu atravaille azwi groupe wana bavandaki na bango pamba baza kosala eloko moko te akotisi bango aye na bango oyo bana makati na yesu troisième groupe troisième groupe bibla biso te étant sorti vers la 11e heure ouais total à 6 étant sorti vers la 3e heure il a trouvé d'autres qui étaient sur place et il a dit pourquoi vous tenez-vous ici toute la journée sans rien faire? Bien, mais biso sikoyo, tokutami les ouvriers de la 11e heure. Yesu masi akuti susu biso. Toza kosala eloko moko te. Bible robete, abimi, maître wana bimi vers la 11e heure. Bien, mais 11e heure na tango na biso, toko signifie yango lokola 17 heures na mokolo na lelo na tango na biso. 11e heure égale 17 heures. Les ouvriers de la 11e heure. Ezali ngai, ezali yo, Jésus-Christ abengi biso na 11e heure. Et nous comme Jésus-Christ abengi ngana yo na 17 heures bien-aimé. Biso zotoyabi, journée bandaka na 9 heures, na 18 heures, journée esili. 11e heure égale 17 heures. C'est comme bien-aimé total. Bien-aimé biso te nosali oyo maître oyo bini akaya sokoluka na 11e heure. Vers 11e heure bien-aimé amboshe batu akuti batu baza kosala eloko te aponi batu wana akotisi bango na elanga ngana yo tokutami na 11e heure elikoloba 11e heure na tango na biso na 17 heures. Bien-aimé totala bamisusu batravaille banda tango bazwi bango na tango po bino babekaki dès le matin azwi premier groupe atiki bango abimi lisusu bien-aimé na 3e heure na 9e heure abimi lisusu ambashe lisusu bato mosusu aye atie bango na 3e groupe vers 11e heure abimi bien-aimé aponi siko ngai na yo. Ngai na yo tokutami bandimi ya 11e heure. Ezali ko intéressé biso 11e heure oh bien-aimé. 11e heure égale 17 heures. Ngai na yo tokutami. To bonami na tango moko bien-aimé. Oh ezali ya mokuse. 11e heure bien-aimé égale 17 heures. Siko to ba ete musala bani na tango na 18 heures musala siri. Eliko ba ke biso to bonami na 17 heures. Na tango na 11e heure égale 17 heures. Oh, biso no sotoriabi ete pourquoi e bandaka na 18 heures. Eliko ba ete na 18 heures eliko ke musala esiri qui est égal à tango à la fin. Eliko ba ete à partir de 18 heures Jésus-Christ aza koya. Biso apone biso to travailler pour la 1 heure du temps. Biso apone biso na kati na olanga. Toko travailler na biso mingi te. Jésus-Christ a poni biso na 11e heure qui est égal à 17 heures. Et nous comme été a poni biso na tamoko kaka ya muke. Tango poni biso na 17 heures et nous comme été ka poni biso pour te croiser. To kota na elanga to sala mosala. Bien kati na Yesu. Nzambe a poni biso na tamoko ezali ya fin. Tant de la fin tant ubutu ezali ko kende kokota.
yende abjubiso pe aponi biso bi lokola na poni bino na moni biso tozo na pamba tozo kosala biso eloko moko te aye azubiso akoti biso na elanga alobi na poni no po croiser maboko mais na poni po okota na mosala bena me yaya tika na ebisa yo moto oyo Nzambe aponi na 11e heure yo moto Nzambe aponi na 17h 11e heure égale 17h aponi na 17h oko travailler mingi te ina ndita ya pamba Nzambe apesi ngana yo po tosala mosala na ye na kati na elanga ina ndita totala bandeko oyo babenga maki na premier groupe ba souffrir bena me ba souffrir koleka banda tongo ngana yo tobenga mikaka na 17h mais tango ya lefuti tango akomaki na pokwa pona récompense apesi biso surtout ndenge moko eloko bake na Abraham batravailler na tango na kala bango lokola bakufa na bato nyonso tu oyo batravailler bakenda bena me biso nyonso tokozwa lifuti ndenge moko bena tubafutaki bango na suka kaka une pièce un dernier kaka ebonye balekisela bango te eleko yabaka pe na Nzambe injustice azalaka te soki otravaille malamu Nzambe akofuta yo lifuta na yo ndenge moko ya kitoko soki otravaille mabe Nzambe bakofuta yo mabe bena metotala Nzambe aponi nana yo na temps de la fin po tokotravaille na biso mingi te mais apesi biso mission alobi lokola aponi nana yo totravaille na kati na elanga tokoki croiser maboko te esengeli tokende esengeli nana yo tosala elanga ngana yo tozalaki na biso na mosala moko te bene me ngana yo tovandaki na biso quelque part tozoluka bamboshe tozoluka nana kopesa nga mosala nana kosala boye na ngana akozwa ngai nazala ta secrétaire tomoni yango bene me topesi kaka exemple na Congo tomonaka bajournalier tobeti lokola exemple lokola bandeko na biso bapapa na biso bamason tomonaka ba mingi bakenda kovanda esika moko bazozela kaka ete mutu moko ala kozwa bango po kende kuambosha bango kasi ngana yo beneme tobengami les ouvriers les journaliers bible etalisi biso ete tokotravaille na biso mingi te ine te ya pamba pote 11h égale 17h eyekobake tongo bandaka mpana na ntongo na biso na 6h na 18h poko ekomi kasi bible elobi ete tokotravaille kaka ine du temps donc 17h ya pamba donc à partir de 17h tu 18h poko ekoki donc eza kaka ya mokei bena me oyo eza ngana oyo tokotravaille to eza mingi te Nzambe alobi na biso atindi biso na sala moi oyo tokroise maboko te alobi ete bandeko na biso batravaille mingi kasi biso tokutani na temps de la grâce ngana oyo tika nayebisa yo okutani na temps de la grâce Jésus-Christ a privilégié biso Jésus-Christ a raccourci temps na biso alobi ete ayaya lokola ngana poni yo na temps de la grâce okotravaille mingi te okonyokoma na yo mingi te okotravaille kaka mpona 1h du temps 1h du temps ya pamba ngana foti yo babandeko na biso bakoko na biso babraham bakoko na biso na ntango na kala baelize baeli batravaille mingi bana me basouffrir ngana yo tokutami na temps de la grâce c'est-à-dire tokotravaille na biso mingi te Nzambe aambosha ngana yo Nzambe aambosha ngana yo tokota na elanga na ye Nzambe alobi akotika biso tovanda pamba te Nzambe aponi bana matika toyebisa yo uta na bumu ya mama Nzambe ayebaka deja biso uta tozalaka na bumu ya mama Nzambe ayebaka biso bete apona biso deja ayebaka biso uta na bumu ya mama bana me Jérémie 1:5 totanga Jérémie alléluia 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 tokana ko na mokana la Jérémie alléluia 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 toluka mokana la Jérémie 1:5 kuna alléluia alléluia Jésus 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 alléluia Jérémie 1:5
Avant que j'étais formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais. Avant que tu fusses sorti de ce sein, je t'avais consacré et je t'avais élu prophète de la nation. Et donc, avant que tu me sois ton citoyen national mokili, et tes âmes, ayeba kibiso, a consacré biso, ton kozala les ouvriers na ye, na sena moi. Oh yaya, atika to yebisa yo, nzamba vaya botama, ayeba kiyo. Alors bien, okobotama na temps de la grâce, okozala épargné, okozala privilégié, okotravailler na yo mingi te, bandeko na biso, bakoko na biso ya kala, babango, batravayaka mingi, bango basouffra, kasi ngana yo, lokola Nzambe alingi biso, akutaki biso na temps de la grâce, alors bien te, ngana yebaki yo, na consacraki yo, okotravailler na yo mingi te, une heure du temps, pas ngana zakoya, Jésus-Christ revient bientôt. Bien aimé, une heure du temps, dans 18 heures, le temps de la fin arrive. Bien aimé, Zambatinda ngana na sena moi oh, pas te croiser ma bon côté. Zamba la beauté, le corps ngana tinda yo, on travaille, on travaille na mingité, on travaille pendant une heure du temps. Et puis ngana zongi nanga. Jésus-Christ a zongi. Jésus-Christ a bien attendu, bien on travailler mingité. Parce que ton coup t'as mis d'attendre dans la grâce. Natana bana la sena moi, une heure du temps à Pamba. Les ouvriers de la 11e heure. On a consacré nini natango na lelo. Les ouvriers de la 11e heure to bien égal 17 heures natango na lelo. Ngana lelo to kutami na 17 heures 11e heure zaki heure ba grec. Bi bename biso natango na lelo 11e heure égal 17 heures. Na 18 heures Jésus-Christ a dit koya. Oh ya Yesu aponi ngana yo. Apona biso déjà na 17 heures. Et ça déjà pourquoi 17 heures et ça déjà pourquoi. Oh yaya Yemutu Nzamba poni yo na pourquoi yebaka ete okosala musala mingi te. Okosala musala mingi te. Pour de hasard koya déjà na 18 heures. Il n'a dit temps à Pamba. Okobase okosala musala makasi te. Bien aimé kati na Yesu. Bien aimé kati na Yesu. Zambe atinda ngana na sena moi. Tozaba missionnaire. Tozaba missionnaire bien aimé. Zambe atinda ngana yo. Abe mission ngana yo. Eza nango ya makasi te. Musala wana Yesu apesi ngana yo. Il faut bien mettre la kosala yango. Musala na bien aimé Zambe apesi ngana yo. Ezali musala moko. Oh ezali trouble kutubiso mémoire mingi te. Musala moko ya makasi te. Musala moko ko permettre o kende kaka koloba, o kende kaka kotalisa ndeko liloba na Nzambe. Oh yaya, musala Nzambe apesi ngana yo, eza musala moko ya kitoko. Eza musala moko ya kitoko. Yaya lobo okowuma na yo kutu te. Okowuma na te ya zongi na ye. Aye. Esengi kaka kenya travailler. Bandeko na biso ba travailler durement, ba koko na biso ba travailler durement. Ba souffrir. Oh, ba église primitive bien aimé souffrir. Tout le monde même tient ba lapidaye. Ba souffrir pour la dire ba Nzambe. Ngana to kutomi na temps de la grâce. Ngaba lobi inédité Pamba. Oh, to ko travailler. Kasi na elanga na ye. Ba trendre ba koko ba travailler dur. Oh, Nzamba linginga na yo. Nzambe yanga alingi ngana yo alobi ete raccourci temps poka kangana yo to travailler na biso muke bana meto tanga na Matthieu 24-28 alléluia Matthieu 24-28 Matthieu 24-28 kuna lobi na biso nini alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Et bien, en quelques lieux, que soit le cadavre, il rassemblera les aides. Alléluia. Bien aimé, quand il a Yesu. Zama lingi biso. Bien aimé. Zama la biso. La biso était. Et Seigneur, tu vas travailler. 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 Ceux qui te ont travaillé ma kasi. Ceux qui te ont travaillé le langage. Zama koyeba kopesa biso makasi. Toko zala batu moko makasi bien aimé. Oh bien aimé. Yango nzamba dingi biso. To Matthieu na 22. Na Matthieu 24-22 bien aimé. Alléluia Jésus. Alléluia. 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 En la 22 la Bible biso. Et si ce jour n'était abrégé,
pasteur ne serait sauvé. Mais à cause des Élis, ces jours seront abrégés. Bien aimé total. Et donc on va être na tango na biso nzambe abrégé matin. Ta ekonomi mukuse. Pour biso to travailler na biso ta molaite. Pour biso to souffrir na biso te abrégé biso temps. Yanga poninga na yo na ta oyo ya suka. Tamoko ya mukie, tamoko toko travail mingite, les ouvriers de la 11e heure, nzama ponanga na yo, ozako sala nini, nzama poninga na yo, poto croisa kama bokote, abrégé temps, alobiate, bango ba travailler ka molai, mais biso na yo, tala biso, abrégé comme nango mukuse, toko travailler ka pona 1 heure du temps, et puis Yesu Masia azongi, bien aimé mission ya nini, mission o Yesu Masia, aponinga na kati na elanga, poto kele kosala eza mission nini tokali kotala yango na Matthieu 28 et 19. Alléluia, alléluia. Oh les ouvriers de la 11e heure, ozosala nini les ouvriers de la 11e heure, mission Nzambe atininga na kati na elanga alobi na biso na Matthieu 29 11. Allez 29 ou 19 bien aimé na Matthieu 28. Alléluia Jésus. Matthieu 28, 19, Bolimbisi. Allez, faites de toutes les nations de disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Mission Zambatine de la Bichon de Sénamoui. Mission Nzamba tindela biso na mokili ya kokene partout na mokili tokene kotala oyo ezali liloba na we ya tika toyebisa yo Nzambe ambosha kingala yo pamba te ambosha biso na elanga la ville pamba te ambosha biso po tokene koluka bandeko oyo nanu bayebi Yesu te tomemela bango liloba la Nzambe ya tika toyebisa yo panda 1 heure du temps oyo Nzamba tikelingala yo temps panda 1 heure du temps oh Nzamba pesi ngala yo souffle de vie oza kosala nango nini ya tikana bisa yo Nzamba tikani ngala yo 1 heure du temps pamba alobi toko travail mingi te Jésus Christ revient bientôt alobi ate nazali nazakoya na tikani bilota na abrégé temps pour na bono pour ba travail mingi te Nzamba lingi ngala yo totala bolingo oh Nzamba za ko se manifester kana na niveau ya ko abrégé temps nenge to uchi ko tanga na mache abrégé temps pour toza privilégié abrégé temps pour yo souffrir na mingite ya 1 heure du temps pamba est-ce que za ko profiter na yango 1 heure du temps oh Nzambe apesi ngala yo bientôt Jésus-Christ reviendra il te demandera des comptes tu auras des comptes à rendre devant Jésus-Christ de Nazareth. Qu'est-ce que tu fais durant tout ce temps? Qu'est-ce que tu fais, bien aimé? Tu es toujours dans la distraction. Qu'est-ce que tu fais, bien aimé? Qu'est-ce que tu fais, bien aimé? Oh, Jésus-Christ t'interpelle maintenant. Jésus-Christ te dit, il est grand temps, il est temps. Nous n'allons pas beaucoup travailler, seulement 1 heure du temps dans la ville, et puis là il reviendra. Bien aimé, oh bien aimé, je vous supplie, bien aimé, pour l'amour de Dieu, profitez de ce bon temps, profitez pour aller faire du travail dans la vigne, aller faire du travail. Jésus-Christ nous a envoyé un homme pour croiser les bois, mais il a dit, allez partout, prêchez la bonne nouvelle de Jésus, prêchez bien aimé, oh, parlez des autres, pour l'amour de Dieu, parlez bien aimé, il ne faut pas fermer la bouche devant les autres, parle, Jésus-Christ nous a envoyé, il nous a envoyé sur cette terre, et non pour croiser les bois, nous avons une mission à accomplir, la mission est que nous puissions aller auprès des autres, qui ne connaissent pas encore Dieu, afin que tu leur parles, bien aimé. Alléluia. Bien-aimé, ngana yo, tozo sala nini? Est-ce que tozo ko sala musala oyo? Nanga Jésus-Christ alobi, tozo ko sala yango? Est-ce que tozo ko sala yango soigneusement? Tokozala récompenser, bien aimé. Ceux qui te sali musala nzambe malamu, tokozala récompenser ndenge moko na bakoko na biso Abraham, ndenge moko na bapôtre o batravaillaka na tango na Jésus-Christ, tokozala récompenser ndenge moko na la
femme soumarite tsunamite tokozala récompensé ndenge moko na ya femme oyo azalaki plaque de sang ntango abikaki akendaki koteya sango malamu akendaki koevangelize soki kaka ngai na yo mpe tosali mosala na nzambe malamu. Les ouvriers de la 11e heure, les ouvriers de la 11e heure, tokomi na ntango ya suka toprofite na ntango oyo Yesu Masihi aponi ngai na 11e heure. 11e heure regarde 17 heures. Na 18 heures Jésus-Christ aza koya. Il est du temps. Toko travailler na biso mingi te. Toko travailler mingi te bien aimé. Nzambe sa facilité tâche. A facilité biso. Tokutami na temps de la grâce. Autant moko zali nyonso tozali facile. Bien aimé, oza kosala nini na 1 heure du temps. Oza kosala nini? Est-ce que oza kosala évangélisation? Est-ce que vous avez koteya? Est-ce que vous avez sunga musala nzambe? Oh yaya, yaya to bondana na bolingo na nzambe. Les ouvriers de la 11e heure. To changer ma mode de vie na biso. Les ouvriers de la 11e heure. Jésus-Christ azakoya, bientôt azakoya. To profiter na mwata oyo to kutani minango ya souffle de vie. Alors to ko travailler mingi te. Mission pesi biso ya kokene ko luka, ya ko sala ne langa na nkolo. Alors bela che elanga na za munene, basalo baza moke. Ya, mosala za muro, mosala za linga, mosala za ndakolanga. To kota na kati na vigne, to kota na kati na vigne, to kana ko sala mosala na nzambe. Nzambe ko récompenser biso ndenge moko. Nzambe juste te. Oh yaya na bonde na boningo na nzambe. Biso batu tobengami les ouvriers de la 11e heure. Tokanga monoko te. Tokende koloba oyo ezali masolo, oyo ezali la bonne nouvelle ya Jésus-Christ. Nini ozali kosala? Bana mena kati na Facebook otala ba news eza mabe te. Ma news nini otalaka? Ba image nini otalaka? Bana meto yona kisa na kosola na ba téléphone pendant 1 heure du temps. Pendant 1 heure du temps, est-ce que ça ressemble à une verset biblique manko? Kosola na zama bete e koza malamu pe tango zo kosola mandako na fiska za verset biblique manko na fiska ta 1 seconde ya partage bien aimé e kosola malamu. Yesu aponi ngana na bien aimé. Nzambe atene biso na sala moyo po tolobela vina biso te po ona vina yote po on se vanter na biloko na mokili oza nango te. Tout est vanité, vanité na vanité Salomon lobaka. Bana maya ya okozwa na nyonso na mokili, okozwa ba voiture, okolata bilamba na cher. Oui, ça na bete po Yesu Masihi yemoko atonda na bonjour. Atonda biso to za na bonjour. Mais eloko motola bana me. Vie éternelle. Est-ce que soki ozangi yango akosa bon ozo nyonso na sala mokili obungisa kondima na yo obungisa kondima na yo bonane ya motola na nazali ntoluka liboso bokonza likolo mpe nyonso kopesamela biso na nsima. Ndako koni ozali kosala benene nzambe atindi biso na sala mokili po tozala bato na avantage te po tozala bato na orgueil te mais atindi biso tolobela oyo ezali la bonne nouvelle de Jésus-Christ. Mutu nyonso tu ayeba kondimela Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Oh yo mutu apondami na 11e heure, yo mutu apondami na 11e heure. Est-ce que ozali kosala mosala na nzambe? Est-ce que ozali koteya baninga? Est-ce que ozali kokende kosala évangélisation? Oh nzambe apesi biso occasion oyo ezali nga na yo afacilité biso toshe biso tozi mosala oyo tozi ezali mosala ya kokende kopanza sango malamu, eza mosala ya kokende kosala songisongi te, eza mosala ya koyina te, eza mosala ya kiogei te, eza mosala ya kisorcellerie te, eza mosala ya kimagie te, eza mosala ya mabe te, ma mosala nzambe apesa biso allez partout dans le monde entier prêcher la bonne nouvelle de Jésus-Christ. Oh yaya to bondeli eza na kwa moko, eza na mboka moko, eza na sika moko. Oh nzambe aponda yo na nanga totangi na mokana na Jérémie 1:5 a consacré na yo dans le ventre de la mère. Alors bato
te tokozala basali na ye boni olanga tokomi kominimize masolo na nzambe boni olanga ozo maloba na nzambe tia kote oyo boname olatiki orgueil oyo bonatenga ya mikoka makambo na nzambe etalinga te mpo nzambe asapesanga bozwi boname nyonso te kotikala nyonso ekotikala bozwi na se na moi oyo ekotikala boname nyonso kotikala la terre et le ciel passeront kasi la parole de Dieu ne passera point boname kati na Yesu tobondana na bolingo na nzambe liloba na nzambe evanda na mitema liloba na nzambe sala musala nango boname nzambe facilité nga na yo les ouvriers de la 11e heure tozwa musala moko kitoko musala ya konogije te tosala musala na nzambe peu n'importe baobstacle koya boname kasi sengaka toujours molimo mosantu aguide yo sengaka toujours molimo mosantu akamba yo toko travailler na biso ebele te tozwi opportunité ngana yo tozwi opportunité eza na bato mingi bazwi opportunité oyo te sufele vingana yo tokutami nango bato mingi bazwi yango te kasi ngana yo tozwi opportunité yo ndeko yaya oza koyoka nga na ntango oyo tozwi opportunité nzambe alobi ete aponi ngana yo na 11e heure tokozala récompense ndenge moko na bato oyo baleka liboso na biso nzambe na biso alobi kaka ke tokontinue kosala musala opportunité oyo bato mingi bazwi yango te ngana yo tozwa privilège nzambe aponi ngai na yo eske tozali kosala musala na nzambe eske tobengama mosali na nzambe malamu yaya torate opportunité oyo te inédité ya pamba inédita musala oyo ezaka mpona bapasteur te musala oyo ezaka mpona évangéliste te musala oyo ezaka mpona bapatre te musala oyo eza mpona badocteur te musala oyo eza mpona moto nyonso lolongo tomoni maître oyo abomaki na balabala abomaka te koluka bato olikala ke moto nyonso tubonane abongama kota na royaume de cieux kasi avant okota esengeli eza na baprincipe eza na barecommandation esengeli yo bakosala nanu repentance yo bongola motema soki obongoli motema oyambi jésus christ comme seigneur et sauveur nde yo zwi sali na sali mama okokuta bénédiction guérison miracle misala nyonso oza nango besoin okokuta yango yaya les ouvriers de la 11e heure biso nyonso yesu abenga biso na kati na musala abengi biso na 11e heure tolekisa heure oyo pamba te toprofite na opportunité oyo tolobela bato masolo na nzambe tolobela bato oyo ezalaki makambo na bokonzi na likolo na kati na batelefone epai nyonso tokozala tomemela baninga sango malamu oyo nyonso tozali komona beleme ekoleka alobi kaka biso torekomande ye totika vi na biso na maboko na ye totika vina na maboko na ye mpe soki tosaleli ye ndenge tomoni Pierre atunaki Yesu alobi na ye te oza kobenga ngai nalanda yo nsima soki ngai nalanda yo eloko nini oyo ngai nakozwa motoya mpe Yesu alobaki na Pierre alobi na Pierre eza na mutu moko te oyo alanda ngai azanga kozwa bénéfice na ye bonome yo mutu olanda Yesu yaya yo mutu oza na temps de la fin yebaka ete récompense na yo eza na likolo yo mutu oza kosalela nzambe yeba ete récompense na yo eza na likolo soki tolandi nzambe tokozwa récompense soki tolandi nzambe tokozwa oyo nyonso toza nango bosenga po Pierre atunaki question wana kasi nzambe arepondaki ye moto nyonso akolanda ye akozwa récompense na ye yaya totia like na biso epai na nzambe atini yo ozala sentinelle ndeko na yo kende koteya ye kende kotalisa ye liloba na nzambe alobi ete tolamuka réveillez-vous le temps est trop court tango eza muke inédité ya pamba ongana yo tokotravailler rachetons le temps car les jours sont devenus mauvais tant ekomi mukuse tobana koprofite les ouvriers de la 11e heure kolala lisusu te les ouvriers de la 11e heure lamuka yesu aza kointerpele biso tolamuka tokota na elanga na nkolo inédité ya pamba
toko travailler nzambe azali koya yesu alobi azali koya oh bien aimé kati na yesu nzambe apambola biso enlèvement ezali réalité enlèvement eza réalité bien aimé oyo basalelaki jésus-christ na bosolo bango bakozala transformé mokolo yesu masiya koya oh bien aimé tribulation koya tika ete o profite na ntango oyo mpo mokolo tribulation koya yo ozala épargné ngai nazala épargné oyo tozali koencourage biso tozali koencourage yo ndeko oyo tozali koencourage yo tolanda nzela na nzambe yesu azali koya halleluya nzambe apambola biso bien-aimé nzambe apambola biso tokokontinue mateya oyo tokolenjuvere de la 11e partie toko continue yango na semaine ekolanda tozanga te toko continue yango nzambe interpeller ngana tokota na elanga to bengami na tango ya suka tande la fin to travailler na biso mingi te ine adita ya pamba to bana ko profiter nango nzamba ko récompenser biso pe ko talisa biso o tozana nango bosenga nzamba pambola biso to kangi misu to bondeli. Éternel Dieu tout-puissant, Zambe na bomoy, to pamboli to kumisio, merci ya na bikamwa, pour talisi biso, obengi biso na 11e heure, o égal na 17 heure, papa robiete, to ko travailler mingite, o abroché ta biso, pour to kutami na temps de la grâce, Zambe pesa biso makasi, Zambe pesa biso mayele, Zambe pesa biso sur esprit discernement, Yahweh, tokende mosika, tokende évangéliser, tout que le côté ozali la bonne nouvelle, ozali ya Yesu Masiya, te komi mukuse, kozonga na yo koki Nzambe, o mokolo koya, Nzambe biso to rate lola te, papa na lola, pambola bandeko nyonso, o batalaki connecté, yawe na bikamwa, tozala kondima, liloba oyo, etouché mitema na biso, liloba oyo Nzambe, toyoki, pe banane lio, tojue kateli, ya kokota kati na elanga, ya kokele kosala mosala na yo, to peso merci, kumama, joie le kumu, na kombo na Yesu Masiya, nde to bonde libongo. Amen, amen, amen. Zamba pambola biso, to kutani nambalasima.